kitoko ni nango yoza nango mama longola nga ba maquillage wana zala naturel net mama Denise aleki obanda lelo tilobi mama aleki na kitoko musika elle est naturelle atira ba maquillage te o ce qui ndengeni te a moi si kitoko donc zonga la ba photo tala ebe pour akukuta na ote jamais kutu boko kuta na e mais o tikala kaka kota ba photo hein il faut ba yokason mama kema nena ebisio so répondre dans zongelo lisusu so qui répondre dans zongelo lisusu nana kanda parce que ba te belé ba bengi nana kanda parce que ko manquer mingi la première dame donc nenga vandi na oya wana vandi na papa Fachi papa Beton donc bozo mona bango neti bazoba mobolo barate sikoto bandolo ba maman libisanga mais il fallait na répondre moi je suis imbécile yo il fallait na répondre yo bongo saka na batu boyeneni nango et ça la raté hein oh likamuki donc OK nous no loba no makamususu kuna bako ba SDF allez yo mamuko mama Denise bon partagez ma lidi ekende Irène ekende hein bah oui azobanga mama Denise te moi ça tata na yo Raphaël moi ça tata na ben non aki osoni sa mama na bino ne mbanda mama Denise a bioté donc tika est tranquille mama tangande na loba no boye yo olobi na sentiment obi batu musu ba loba na sentiment moni ba policier soni bokomi ba SDF bomoni biloko efandi libanda tout ça bo finga nga naza journaliste na loba mama na loba ka donc soko zongi ngapa na ozonga soko saka mbwasa tembe nga na pesio tokuta liboso lopango wana yo yala ba soda na yo tokuta liboso lopango o ba bengani bino wana so bozui déjà bilamba na bino nyusu hein so bozui déjà bilamba na bino ba mali ba tango kala ta ba mala salité hein ba mala ka ba bengani bino na ndaku hein kasi ba malo bando che ba mbuma valise wana boni boyeko likamni nango oh ya solo les grands tolo ba pene ezati ki na côté li bandeko na nga boyoka Irène boyoka nga ba papi boyoka bokoti bino nyonso en tout cas c'est bien na kota te ezate ke o parce que bona boy est-ce que maman Denise peut muto ko fingi mabe soyons sérieux tolo ba na ndenge bien penza vrai chéri le quoi maman Denise taille vanda kitoko bébé surtout mikolo akomi su kitoko makasi yo fingi nani mama oko fingi na nini aboni boyeko o fingi na nini yo so za vrai chéri mozui pe ba vrai jo so za vrai chéri pourquoi otikali kana katanda mais fait pour bali mo ba zo mo bali mo so ya neni ya zo ayo na kebisio mama esa na mbaya suka so za tembe to kutani parce que trop c'est trop beaucoup au finga mutu ta vandi na sali le côté okira na sentiment pour non la valise na no soni humiliation après beaucoup finga ya sali binoni asali yo nini OK au finga e okoti na voiture na ndeni hein ba complexe ya pa pamba ki zunguzungu ezio beaucoup ba SDF ba boto libino lopango ezonge pa mokia boluka place bo vanda libana bino na na papa no boluka place bo sala bo sela mo boni boyeko zonga lisu finga na kofinga donc to komba ba impoli biso nyonso hein to komba ba impoli merci titi non balekisi maman Denise kuta sale loko te komba maman Denise ekoti kuna ndenge ni la première dame ya bato sa action na yo sa makambo et puis boye ba bo comparate bozolo baloba trop olive salibo asala ke époque na e eza Abraham Isaac batonga la Bible banani batunyo so bazaki te époque na bango toza na époque ya Denise mama Denise ne toza na époque na e bino bongi ko so bato ancien temps boyo ancien testament pour bongo lo bisaba bato boyo ko non ti bakamu nanga mususu boyo bongo pesa nga kana na tala babiloko bongo so bato na makambo eleka pourquoi toza na moment moko ezaki na makamususu toza na époque ya mama Denise Tshisekedi la première dame ya mayele oyo azokende neti mama Sesa kendaki na biloko moko ya bien avant ça les locaux ont réfléchir avant ça les locaux il faut tout na papa moi ça libala ya respect ça la biloko teka à terre
boni boy bo comparer au bangise Olive au bangise Maman Denise na nini hein au bangise na nini mama na rappeler bino na déjà na kanda hein au bangise na nini bozo loba trop izo loba mamingi bolingo tsa polémique et musu Olive avandi na kingaka tikuna bavandi na bango na John e bavandi na bango calme mais bino kaka bino batu mususu bolingo tshaka ba conflit pa pamba et l'autre ezate Maman Denise a vivre porte na ena fachi béton alors yo mama kizunguzungu esali yo makambo esali yo zonga lufu finga ngapi na ofingo toke na oka boy mais soki po monique ngo pesa nga rendez-vous Facebook na ngeza ebo monique na sali direct eza ya bomba mate po ngapi na yebani ngapi na la na ba soda na otika pe ba soda oyanga to kiebiso bi baye to kutani ngana na obeta o parce qu'il faut botika ba makambo wana bo sala Maman Denise a camarade noté boye ba kango bino nyoso bo finga er nyoso ko bana batu pe na sima na bango e moso to lo bate zaka ke to na respect to landa mama na biso te maza muta ya respect makasi alinga ba problème te aza muta luzitu apextra biso to loba mais to loba ka mama soko zongi na ko loba na o se lo recherche le no e ba vie na onyoso yanga se e bana pona na muta public mais kema na Maman Denise swana nanga kombo na yo komba Maman Denise sila la monoko na yo na kebisi yo na kebisi yo na ebiso so bino bolingi to finga ka Olive na bino de bo fingisa Olive bino de bat musu bo fingisa Olive avandi na ina kinga kati kuna bino de bo fingisa ngaza mama Olive oh etali bisu nani so ozakana ebe alors ozakana asombe bino ndako mususu bokomba SDF bozangi ndako ba wisie ba bimisi bino net na poto bo biki po hiver ezate po hiver ezate so ezaka hiver bo ngo tenengana humiliation grave osama to mona mama na bino azolela mama na bino azolela na ba video wana sani to benga ngoni libala malidi o esala mama na bino azakolela ezani boye bisanga oyo zo benga humiliation te ba tsebino libanda batie bino libanda parce que alingaki ko bimate ba bimisi bino libanda alors tika komba Maman Denise asali le côté botika komba Maman Denise wala ko finga su na ozongela bongi to komba ba impoli biso ne stokola bien tokola pla ba soda alors so bongi to komba ba impoli pour moi ça ba sali le côté bo finga trop c'est quoi ça oya koya bo fingi fachi oya koya bo fingi Maman Denise oya koya bo so makambo ndeni bazangi batu kolobela bango bozo so makambo sikondeni te alisala te epesi kanda mutu mo bo ekaka mbamo afinga Maman Denise est-ce que Maman Denise asa la première dame il faut to keba makambo mususu oh asa la première dame est-ce que ya za posa ndaku wana ndaku wana sasa ba masume belé wana chiba etondo na kata ndaku est-ce que Maman Denise a besoin ndaku wana c'est la première dame c'est la première dame il faut respect ça là donc tout le monde va attends que état de droit donc tout le monde va comme ka yene kaka yo Denise elongi mabe maman boniko na oti oza Facebook pour on attend au coup de na été na tindo ba photo pena ya naturel au monde pena vrai chéri boniko ni na oka bobo ba sentiment moko boye oyeno ka ba moko allez ola sabiso voiture na ndeni no ola sabiso papa abino mutasombela kyo papa abino asombela kyo pour mama abino ayete mama na yo aza wapi pourquoi ye moka ye koloba te ni tout ça ati yo ye pona ni deuxième femme yango ngo la exception deuxième femme mama keba bilobela oza mwasi moko ifunga na porter plainte ngai na porter plainte za Maman Denise mais na ebisio mama landa live alelo soko za mwasi kando yo fingaki parce qu'il faut to koma yango bongo batu nyoso basiliki titi batu tu basiliki ezarate la première dame asali mwasi onini kanda ya ni jalousie nini okomaka pe jamais la première dame na ba comportement na yo okokomaka jamais la okomango kutundeni ebana ndeni okoma la première dame
Kende na sentiment o za na pas Olive kuna bo vanda bo sama kam na bino na lingi su muta compara maman Olive wana te a compara kae na Mama Denise. Mama Denise aza nenge mon côté alors botika na pesi le message na Mama Olive pekisa bamboa na yo batu na wana nyoso pekisa bango parce que so bango bazo continuer ko finga Mama Denise bazo tia kombo na kati bazo salir yo na kati biso pe to tika te parce que bango ba banga la première dame to yo za ex première dame aussi les cas alors bango so bazo continuer kaka ko finga Mama Denise boye ba ke biso pe to ko to côté na yo parce que bango ba banga été donc bango to ba fingisa yo balingi ba fingisa yo Mama Olive bango ka mukebo nazana Mama Olive mukebo Mama Olive aleki mukebo est-ce que makambo ndako ba bengani bango ba SDF etalio na nini Mama Olive est-ce que etalio pourquoi ba okotsu na kati bazo kotisa yo parce que balingi ba lakisa batuke oh boy na boy Mama Olive merci epema Mama Olive yo merci Mama Denise pema nani bokima ki mbangu wapi po merci epema oh o merci epema nani non mama ba pe mes mutaza calendrier ne mutaza idéologie na za baboule na ya za makambo na osala pouvoir ezaka 1 an et demi mama Denise ayebi makambo osala aza la concurrence na mutu te alors batu na yo nde bakomi kofingisa yo batika kotanga kombo na yo vandi no tranquille no batika kotanga kombo na yo parce que soki bazo continuer boye biso to mona ke yo mtozo tinda lelo pona na bino oloba ngala ko oloba te place moko na ke place moko boye nini ndako babengani ngala ndako oh Mama Denise non otanga kombo na ite est-ce que makambo na etali Mama Denise est-ce que etali Mama Olive ezalaka te mama na biso mbala suka poto bando sanu biso tous les jours tu te okuta na obeto poto ozana na obeto mbala suka na yo kaona koma Mama Denise a camarade na ote c'est la première dame ezambano asuka so za ba vertige na yo okaseki na testament ba otikela onda kuana ezonge pesio mwa liboma keba na tikio pona lelo mais soko zongi na ozonga lisu parce que okokano ngate to vanda wana parce que tobi to vanda kaka to lobate mais o lobi mokili mobimbe tomboki batu ba bengi neti na film keba na ebisio keba donc mbala suka na yoko ofinga Mama Denise oke de Mama Denise na bato ba finga Fati sikona mando répondre bino boye bake bo fingi Fati bo abata kote kuna batidi bino na fingi pe ba autorité na bino to ke na bino sko bon po bo sakala mingi moi ça bata vandi na préparer ba sorti na ya lobby sa makamu na bino boye kamba boko Mama Denise longi mabe sia n'importe quoi Mama Denise za mabe vrai chéri bon za mabe boni ko bomoni eki atia batonga po asala soki nini asa te naturel asala sport na ye asgarda taille ne bien mwasi kitoko tali mwasi kitoko boni ko bomona nde Fati azosemba simbe na feti te papa beto na mama beto Mama Denise akompesa bato vertige ovandi no na makambo ndako Mama Denise keba biso na kebisi yo mbala nsima tosala émission na Marlène to sa émission na Marlène ngape na kino banga binote otambola na basoda bat nyoso batambola basoda donc so olingi pesa nga rendez-vous to kutana ngana to sola kitoko pe to kutani ngana pe to fingani bien to che caméra to chango live sikona bimisero baka mususu o comprendre te ke na minute na yebi makamuno tout so nga azaka yo na ngana lobatin nengana loba kuto eloko te parce que na moni oza muta liboma na moni vraiment oza muta liboma na makambo eleka na kata famille na bino mama famille eleka na kata famille na bino olobe nango te oloba te okipa te mais olingi kaka olobaka mpo babengani papa na bino na lopango mais bino boza complexe na Mama Denise en tout cas Maître Dona kuta to benga sikona on so ba téléphone ba to ba benga na on comprendre te ba to ba moni vraiment que indi ba moni ke apunta liboma akei na porte moko boya comme ba n'importe quoi maman na sina seli vidéo na prévenir yo déjà
ozongi nga pe na zongi boza déjà na habité so bazanga batu ba économie mambo sali déjà za mabe na kata famille mambo papa na bino asala boza makambo ebele na chibao na kata famille hein famille na bino déjà za bato désordre yo siko ndenge oza na mama penda ndenge oza na tomoni pe ba photo eumelaka te ebimi na moni epa ba Marlin kasanga ba photo ebimi donc yo pendo ye pendo oser hein okei na lopangu wana pendo telemi olobake ngam na tinda première dame za mabe mama obi ke mususu botala ba na soni okotala mutu obi mutu so aleki na kitoko so mutu aleki na kitoko peut-être otale na soni ezaka bongo so muna mutu kitoko eleki otale na soni yo penda mwasi openda yo ko finga première dame yo mwasi openza yo ko finga première dame no bolinga batu baloba boye pani bolinga ka botinda ka batu mususu bala na projet ne mususu azambaka mususu botinda banka baloba Maître Dona, bonsoir. Marlène, bonsoir. Botana baba mwasi azaso makango papa bango. Akei allez tellement kandane leki yaka se lopango na ba otiki la héritage na bango héritage na ezali aki ofinga mwasa mokonzi. Bwana respecte maman ça la respecte na mokonzi mwasa mokonzi. Donc yo keno wana pendo oser penda donc quand des matinga bo excusenga. OK ofinga première dame longi mabe. Zwa photo na ye na yo po yo za jeune na moni longino eza ba jeune mais o mabe apa pembe on a peut-être bakola oza elongi mabe yo ndum toza mabe siko ozo welo ko ma première dame yo o wela yo na nani mama malasuka na kebisi yo mali dit bonsoir malasuka na kebisi yo première dame master na ote bokeba na bilobe na bino ozo lo ba ke Olive famille ya ba impoli mais so ba lingi to me mabon ka bongo ya soloti ozo ba ke Olive azo bangisa bangisa Denise bangisa nani Olive na bino na bangisa nani bino bolingi ka biso to lobara bangisa ye na nini wo ba ke Olive azo bangisa ya pese a corriger nani bande morote ba catégorie morote bazan nenge mokote différence a musique ezali o eza butu o aza moi baza ndenge morote ba comparaison na bino buzoba na botika parce que jamais maman Denise ba obangisa kaye ton époque la première dame maman Denise Tilombo Tshisekedi to ça époque wana musu elekate poni botika ke na ba souvenir ya ba souvenir kaka ba nostalgie ya ba Olive ba nini tout ça. Donc bino bozo oser bino boyanga ndebo finga la première dame Olive na bino sa longa siko batika kae peut-être yepe muto azotinda bino te otali pena maman Denise bien peut finga longi mabe yo ngowela ki première dame comme ma première dame comme ma première dame so olingi zela pouvoir pour pouvoir ya Fachi beto ici la sikote et si la sikote mais non on a respecté ce que c'est poli makamudo et les kana famille na bino allez et pesa moi ba vertige oza impoli no luka finga bat mususu so fingi première dame ngana roya ozo yanga pe na roya pona ko finga yo pe parce que bino bozana respect ya maman Denise maman Denise a camarade noté moi ça mu kondi ba respecta kae azam maman ya bane belé na minito batino so basiliki na minito tolo babatino so basiliki humiliation yo monika yango wana ya muneno eza na kata famille na bino bomoni yango te Marlène amoni humiliation eza na kata famille na bango te oya ngalo bakabo humilier papa na ngabo ndako na bino papa na bino so aza moyibi biso to sani ndako na bino na tunio na sali vidéo mais na zongi lisusu dans méchant leki quand leki bato ba benga mingi et bon ça na respect ko bino bokasande première dame obo fingi avant d'aza batute azana ba soda na epe bato ba kote da ke bazali o ba olobela e boza na respect première dame salioni jalousie ani nozana kitoko ni no yozo kumisa na moni ba photo na mama kitoko ni yozo kumisa ke na leki première dame oleki na nini na nengo vimba na ndo leki tolo ane vimba ndo leki ozo bo leki première dame na nini yebisanga
aleki yo banda lelo ti lobi na éducation pe oya la première dame akoki kutu kotala kutu bato lokola yo te ana tempete ya otala bato lokola yo comparaison na bino wana na Olive na bino esila mutu na mutu azosala makambo ne aza na époque na ye botika la première dame tranquille soki ozozonga ozofinga nga na kofinga yo nakofinga yo nakofinga pe na bimisi ba makambo na bino omoi ndenge ezala na siko ndenge ozala obimisi otindi nde tosala recherche mosusu ya kata famille so oza besoin ofinga finga mbanda na oyo eza mama na bino likamni na première dame likamni na mama Denise asali oni mama Denise mabia abengani papa na bino aza moyibi abengani na kata ndako est-ce que yemta abengani ye est-ce que zayi est-ce que mama Denise ayebi soki awaki ofanda kuna donc oyeka na ba jalousie moko boye allez nga solara na première dame ex Olive wana osolara na ye et puis olala na ba soda elingi lobani olala na ba soda mbetu moko mesana biso nyonso touta na ba famille bien mama tovanda pe na ba soda na ba lopango esali nini sikoyo bino bolala ba soda kasi bokende bozo ba soda na bino bolala na bango bakende bazongisa bilamba papa na bino ba valise wana musu ya kala to moni ebele yesa papa bino so ba valise musu ya sika po ba valise ope to moni za ba valise kala bo ba valise cherté na ba mala minene nini tout ça likamnini boni boyeko likamnini nango ya solo likamni nango likamni ka première dame bomoni enani bomoni enani bon partager émission aussi s'il vous plaît comme c'est comme la bango bazo ex Olive wana osolara na ye et puis olala na basoda elingi lobani olala na basoda mbetu moko mesana biso nyonso touta na ba famille bien mama tovanda pe na basoda na ba lopango esali nini sikoyo bino bolala ba soda kasi bokende bozo ba soda na bino bolala na bango bakende bazongisa bilamba papa na bino ba valise wana musu ya kala to moni ebele yesa papa bino so ba valise musu ya sika po ba valise ope to moni za ba valise kala bo ba valise cherté na ba mala minene nini tout ça likamnini boni boyeko likamnini nango ya solo likamni nango likamni ka première dame bomoni enani bomoni enani bon partager émission aussi s'il vous plaît comme c'est comme la bango bazonga soka li to kuta ngana ye devant le pango place ba valise na ba goda papa la bango wana o ayiba ki nyoso ebimi bima na lopango batalingi te bima na pa batalingi te siko ba bimi se yo zo cha première dame jalousie ngwani boni boyeko zonga tala parce que ozana tant que to la première dame te mama Denise ozana tant au mona été ozana na Olive na bino biso pe ozana mama Denise ona tante mais tala na miroir bien moi c'est naturel vrai bébé le quoi mama Denise azana ti jeune moko oko na âge ne kutu yonde ozana muke ma lekio na kitoko alekio na kitoko musika mbala suka na ebisi yo so ngisu oyo finga yo totambola na basoda to kutana ngana yo comme ça to loba bien parce que mama kuta za tant kutu te ya solo malidi tabatu mususu do ba mona ka première dame bayebo balobi asa folle il faut ba kangae parce que mama Denise a sali eloko te toza na kati état de droit ko ya te ka ofinga butu boy au fin la première dame salioni ozana problème ne batindi au fin bon comparer mama Denise te na Olive na bino parce que so biso to vanda nie to ba yuma te ozana na mama soki Olive na bino biso pe tozana mama Denise ezate so ba doit vandi nyende boleki batu na monoko te mama oleki batu na monoko te finga moi mama na za mbanda na yo yongi toke na ngobongo toke na ngobongo zonga lisusu za mwasi ya kofinga na basoda na vivre na sala rabo miyibi boniko bakomi ba SDF oui SDF bolala libanda naka batu boyibi bolala libanda boniko bima boboyi ko bima bolala libanda alors mama Denise a salé logote
yozofinga eka pona sentiment mama Denise obenge kutu Denise lokwa camarade na yo la première dame o mususu alongani obenga mama abangisi ye akobangisi ne lorote abangisa mama Denise ne lorote hein. Ah oui maman Lydie il faut bayoka Inès bonsoir Irène oui balekisi penzako Moi, respecte tout comme dans net na ba époque mo boso ya ni beaucoup banga sou ba président te bozo banga sou la première dame te don mutu nyoso akomi na ekara loba mama yo il faut bakanga yo il faut bakanga yo mama hein yo il faut bakanga so na ba vertige makamna mino achiba yo famille luka arranger on a kata famille na bino mama Denise ara kamba note ke pande na ebisio na ke bisio zambasuka oyoka ezate ke so batu bavandinye emsuba makambu boyolo bate onini tout ça na minute kutu mama ebike na ebite ke na sa l'émission na sa l'émission parce que na kanda combien de personnes ba benginga ba maître dona ba te belé ba benginga mama Lydie bino nde banani yango batika rabino boloba bino nde boyeboloba mama Denise azanga batu oh boyera na jalousie na bino olingi première dame kende déjà 20 ans mobali no so azawa pe on ebite bon mobali no papa ya bino a postulé dans 20 ans hein yebisa a postulé dans 20 ans oko ma première dame na kitoko na koko ma première dame to na kitoko yo na nani. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakwalinga Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ngamo la zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyos Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakwalinga Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ngamo la zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.